témoignage ya bien, ma émission chrétienne, ma prédication ya foi, oye koko lisa kondi mana yo la de la foi divine. Merci na Jésus, na inana de la foi TV. Yoka yaya. Zamba pambola yopo zobonde la lolenge sengeli. Na lingo yebisa nzambe alobe la yona tongwa lelo. Bible yebisinga na bapasi na bango babele la ki Yesu. Pe Yesu ayano la ki bango. Yebisa nzambe lilo ba tongwa lelo ezwa esika na motema na yo tobonde linza. Tata to pusana ki epai na yo. Yesu Masiya Nazareth, yonde makasi na biso, yonde likya ya ba ebatale la kayo. Kolo, to pesinyon su epai na yo. Lobe la biso na tongo na lelo, to lingi koyo kayo. Na kombo na yo Yesu Masiya Nazareth, nde to bonde liboye. Amen. Bayembi boti kalaka likolo zalaka ya hotel ma s'il vous plaît ba me mabiso na nzembo oyo na ondi mana motema na nga ekolendi sayo kolukayo nde yango eza objectif na ngai kolukayo na zolukayo na ebike yo pozo lukaye na balolenge nyonso. Ozo lukaye, na ba intermat ozali, na ba kodev ozali, ozo zangate. Na lingi ekoma losambo na yo pe na tongwa lelo, na nzela nzembo. Papa, papa, na lingi ozala na presence nzamba. Etoni sami, na posa na yo e. Yeah.
kayaya. Nalingi na lobela yo na tongwa lelo. Na teme oyo, mon ennemi ne te réjouis pas de mes souffrances. Monguna nangai, ko sepela te na ba pasi nangai. Oyebitango, frère Blaise a tenzembo, nalinga ango tellement mingi. Po biso ba oyo soki nzambe tembele tozate. Yaya, tango nzembo ebe tama ya misu etambola. Yaya, biso ba toto bima sans soutien ya ndeko, sans soutien ya mutu. Tala biso ba oyo mama boti biso akufi, akufi na pasi ya obota. Donc tokoli kaka na faso wana. E soki na orealizango yaya, peut-être ingo ye bangaite. Mais soki nzambe wana te. Yango talatina tozala toujours reconnaissant liboso nzambe. Yaya, kokola samo boti, ba mama ba oye ba pasi wana. Oboti mwana na espoir ke mwana wana omelisa ya kola. Il y a des fois si on a mis tala na biso mama na nga zala ka pe me la o sepela pe ndenge ba mama musu ba sepela kana bana na bango ya ya okoli kana via lo lenge wana e na o realize tango nsembo eso beta na o realize ba mapa toza o te ka oso te ka mapa mante ko fele oso bele la mapa ko vo yango ele ki mante ko fele oso te ka ngo na doule. Talaka bato babo kwa mina maboko ya ba maratre. Oyebi ndenge zalaka. Azo nyoko la yo pwa yebi ke mama no kuta zala anayete. Azo mona yo azwa yo bebe yo na kofina yo ato kufalelo. Yaya, menzambe wana oya mona kabiso tina depuis libu mwa mama. Ayeba kike un jour oya kotelema. Ayebi ke un jour mwana oya kotelema pea kosako la sango malamu. Yaya, batoba mona kinga tina te lobi, mais lelo, bakuma kope sanga considération. Yango na oye bisa yo, batu muta neglige yo te. Mutwa mona yo pamba te, oza réserve stratégique ya nzambe. Atal lelo bazo seka yo po zandenge wana. Atal lelo bazo seka yo po yo libalo bali te babana nyoso babala. Mena yebi si yo, mutwa mona yo pamba te. Po lobi na yo ezalelote. Yaya vi oyo simbami na maboko ya Nzambe. Na o realize mko mususu na linaki eglize lamba o late zate. Na ki o defe lamba ya ser moko bo ya mwana mwasi polo na ya pesinga. Na kangamane lamba moko baza obe angayo mayo ve. Po so sokoli ango samedi o yebi ki o late ango dimanche. Ode fa pantalon na ngambo yo, polo ya mwana mwasi na ngambo yo, sandali na ngambo yo. Menzambe wana yebaki. Kia tole kina ba moma ya pasi. Nga nzambe na tele mamuta suka. Pona kukata likambo oyo. Yango se matin na lobi nzambe ya zwanga initila tombo langai. Atele mamuta suka na vina yo. Na lobi atele mamuta suka na vina yo. Ataba mona yo pamba. Ataba seka kayo na fami po za initile. Mena lobi na miswa nzambo za initilite. Tika bangoba sela kayo. Tika bangoba loba mabepo na yo. Tika batonga yo. Komona pasite mena yebisio monguna oazo sekayo lobia ko chanze maloba biso ba oyo babenga biso inutile balobi yo eloko nini ozanango eloko nini kosala yaya na otambo na nzelo zolela lobi nzambe po ani obenganga na mokili kapona mona pasi ya boye moko marata kangeli yo 3 jours na chambo ko liate papa pe azalaki avegle na bolinga mwasi azo kipete. Menzambe wana yebaki. Ayebaki ataba kangeli yobongo. Menganzambe moko musuna otele misayo. Nganzambe moko musuna osala. Onzambe lela tombo langa kole kabana nyonso. O maratra bota. Oyo papa bota na koma likolo. O lelo soki likambo ezali ba osela yo oya. Poba yebike quelque chose kopi mepai na yo. Oyo lobi ba mona ki initile. Me lelo akomi penatina. Na lobi tina teza natina. Ataba
bazo se kayo po zanyi mosala lelo, bazo se kayo po oza stérile, mena yebi siyo, lobi na yue ko salatina. Tika bango ba pesa yo ba kombo, tika bango ba seka yo, mena lobi lobi na yo. Aïe aïe na monyo yo kite, na lobi lobi na yo, eko sala lelote. Yebi sa moninga sa pembeni na yo, atala yo bien, akanga yo photo, po lobi na yo, bako kamwa vina yo, bako kamwa nazo sambe la nzambe, esika ka ba seka ka yo, kake siko ba kritika ka yo, kake sika wana nzamba tombola yo. Ah, na lobi kake sika wana nzamba tombola yo. Nenga tombo langayi, libo sa fami nangayi, lelo bakoma kobenga, lelo maratra ya lobi, anniversaire nanga oropesa nga nini. Abosa ni bapasi nyoso, anga pena oropesa ina nzongo, na oropesa ina fier, po mwana na ye mokote, oya koi kopesa ye, na lobi bako ye pa ina yo, na lobi bako ye pa ina yo, yo oba mona yo pamba, mena yebisi yo se matin, bako luka yo, kaka nenge mbula ebeti, mbula oye ebeti, ozalaki na presence ya nzambe, kaka nenge mbula oye kutio na presence ya nzambe, na lobi oko bimana li pamboli na yo, na lobi oko bimana li pamboli na yo, oko bimana grasa nzambe, oko bimana ngolo nzambe, oyaki maboko pamba, oko songa nenge walate, oko songa nenge wanate, biso oyo ba kritika biso, oso mono komi deja jeune garçon, baso finga yo ba bitala misu ma vondo lokola ibu, tala dikosi lokola Congo, lelo nzamba longola dikosi wana, apesa ngo valeur, asu misu ezalaki minene, lelo ba komi osepela ngo na TV, soki ba yebi papa jie, abimisi misu esala batu musu bien, na lobi nzambe, esika wapi ba kritika yo, eloko ba finga yo, eloko ba seka yo, kake loko wana, na lobi kake loko wana, abanda kotombola yo, kake sika wana, nazo saka loko langanga nzambe, na lobi esika wana, ba seki yo pe mingi, yambala oe kora tete, na lobi yambala oe kora tete, nazo realize, tokoti na troisième jour, troisième jour ya quatrième année. Oh, chiffre 3, et sa chiffre ya résurrection. Ndenge yanga et c'est quoi? Nalobi ya yo et c'est quoi? Nalobi makambo na yo et c'est quoi? Oye mzala kokangama. Et c'est quoi? Et c'est quoi? Et c'est quoi? Cela soit ainsi, au nom de Monguna nangai. Kose kangana note. Nanu esilite. Nalobi nzamba kole kapena ngambo na yo. Nalobi nzamba kole kapena nzela na yo. O lelo o biso tokoma kose kapon nzamba le kapena nzela na biso. Tozozo ananu makomi na nzambe. Daniel chapitre 3 verset 14. Nanda kokotanga tina 28. Me awa toko suke sika nzambe. Akosuki sabiso. Daniel chapitre 3, verset 14, kinona 28. Daniel chapitre 3, verset 14 à 28, je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Nebuchadnezzar a pris la parole et leur dit, Mokonzi atuni bango pe alobi. Est-ce des propos de liberté de libérer Shadrach, Meshach et Abednego? Ezali ya solo yo Shadrach, Meshach, Abednego bosali. Que vous ne servez pas mes dieux? Bozo sale la banzambe nangaite. Yaya. Lelo batuna yo o basekaka yo. Bazo tuna peut-être wapi nzamba ngo o ya kenda kana CFC. Wapinzamba ngwa kenda kana bakodev
wapinzamba wakenda kana bintermat mena lobi lokola Job alobaki alobi mon rédacteur se relèvera le dernier na lobi nzambe na yo akotele mamota suka po soki atelemi mota liboso tata mwasa koloba soki ngate mbele mwana oyo akenda liboso te soki aye mutu ya mibale nokwa koloba soki natangisaki ye te me lelo aza mutu te oyo yango Yesu Masiya Nazaret apona kozala mutu ya suka po tango bato nyonso babwaki yo tango bato nyonso basundoli yo ya ye sikoyo lokola mobali ya solo ya ye lokola moto ya malonga aye kobimisa yo azwi yo na se abandi kotombola yo mpe apesi yo valeur yango tika ntango ya lelo nzambe atombola yo atombola yo esika wapi ozalaki na valeur te abanda komatisa yo amatisa yo amatisa yo lokola Job alobaki ya ngai mosikoli atelema ya moto ya suka nalobi nzambe na yo olukaka na bakomba olukaka na bintermat ekomi ntango oyo atelemisa yo apesa yo oyo eza mposa motema na yo soki ozondima esalemela yo soki ozondima esalamela yo toteyaka bato akondima toteyaka bato akondima ndenge kaka tokoti na 4e année nalobi chiffre 4 eza chiffre ya présence ya nzambe nalobi okotambola na nzambe balinga balinga te okotambola na nzambe ata nokwa alobi naboyi me nzambe nano alobi liloba suka te nalobi vi na yo nzambe alobi eloko te ata bato bazomona yo ndumba nzambe azomona ndumba te nzambe azomona ndumba te nzambe ayebi ke olukaka ye tika bango bakanisa makambo akala tika bango bakanisa makambo eleka bakozala depase bakozala depase ntango bango baomonela yo na kijelo osalaka kala me nzambe esi alokota yo azwa yo yango ekomami oyo aza kati na Yesu Masiya aza ekela masika makambo akala eleka nalobi kindumba osalaka lepase mutu akondane yo aza te eza lepase na yo me lelo nzambe azosala histoire vi na yo ya sika atolongola bazemi atolongola ndenge nini nayebi te atolongolisa mwasi bazemi eza lepase na yo me lelo oza kati na Yesu Masiya oza moto ya sika makambo akala esi eleka tala sikoyo nzambe alobi nazosala makambo nyonso ya sika nalobi nzambe akotia makambo ya sika na vi na yo nalobi nzambe akotia makambo ya sika na vi na yo ma sœur Fani ntango bato baomonaka eloko ya malonge kobima wana te me nzambe azomona eloko ya sika nalobi nzambe aomona eloko ya motuya na vi na yo ayaya vanda vanda mpo tookende kaka boye so tolandi boye nzambe akosala eloko ya sika e eloko wana ekokamwisa bato oyebi bato mosusu balingaka kokalifie bato surtout banguna na biso yango ye mpenza yango mobali yango atalaki te atunaki te e ye mpenza kaka na eta oyo azalaka nango wana kaka ndenge aza maladif wana kaka ndenge azalaka moto akokweya kweya me nayebi siyo nzambe ntango atindaka moto atunaka te namoni baye na mwasi ya ndumba balingi balapide ye me Yesu Masiya akomi akomi ntango asilisi kokoma bato bazalaki wana mpo balapide mwasi bazalaki lisusu te nzambe ayebisi mwana mwasi wana nga mpe nakondane yo te me kende kosumuka lisusu te yango nayebisi yo se matin banguna na yo basekaka yo mpo na pasi nalobi baseka yo te mpo nzambe nano akondana yo te mpo nzambe nano akateli yo tumbu te bible elobi bato nyonso bayepa na Yesu Masiya soki abuki mabolongo na ye ayamboli motema na ye asopi yango epa yesu il est là il est fidèle mpo na kolimbisa yango nalobi nzambe esi alimbisa masumu na yo tika monguna na yo asekaka azoseka lepase na yo me ayebi présente ayebi fitir te mpo fitir esimbami na maboko na Yesu Masiya Nazareth yango moni David alobi je ne manquerai de rien mpo Yesu Masiya aza na ngambo na ngai akonjigaki verbe oyo na fitir mpo ayebaki lelo basekaki ngai me lobi ekozala ndenge wana te
mokonza yebisi Shadrak Meshak alobi batu basoloba yozo gumba me boso gumba me lanzambe na ngaite toke ma sœur. Chapitre 15. Maintenant tenez-vous prêts. Sikoyo bozala déjà ya kobongama. Et au moment où vous entendez le son de la trompette, tango boko yoka kelelo ekobeta esengeli bobongama déjà. Du chalumeau, de la guitare, de la sambuc, du psalterion, de la corémise et de toutes sortes d'instruments, vous vous prosternerez. Tango boko yoka ba piololo ba mandanda ba makembe ba nsembe bozala déjà prêt po bino esengeli bo fuka melangai oya solo ba bo fuka melangai aza monguna ya Shadrak Meshak azolo ba esengeli bo adorer oya za nzambe nangai esengeli bo guma mela oya za nzambe nangai mena yebi sur ma sœur mon frère. Kote kabonzambe te pona pasi. Basakana na yo te pona pasi. Ato zangi muta neglige yo te. Ato zane loko te muta banda ko manipile yo te. E zana batu monsusu soki alie biloko tangwe komi ya suka lobi kasi yako zwa oliat. Aso mona yo inutile. Alie. Soka sale na posa yo pe olia. Alingakia benga yo boli ensemble. Me tellement mona kona valete. Asili sinano apeti na ye. Biloko etika la bi yako zwa. Et ça n'a pas que belé. Pour attendre la classe, il faut nous quoi bêtis et batou. Te yaka lobby, a te mbon na sa ki na wana dépense, te salaboye. Même bande ko basi. Soit disant fiancé wano salakanaye. Pour ozwa mbongo na ye, ou yoka ka fo tchakula kumeza. Ce qui tchakula kumeza, c'est ça te opé a opé l'okote. Ou mon apé a opé souka moi 2000, moi 3000, ou ye somba bonzambe na yote, ou ye sa valeur yanzoto na yote, na lobi makambo wane zo sila, avanda naba 2000 na ye, avanda naba 3000 na ye, zamba ko swanga en charge, et zala moutou moussousou, a cause a 5000, bazo beta ye ma ko finanze la, bazo beta yo yaka yajan ko bomanga, mais asala boni po bako pesa ye 5000 na sou. Na lobi oko dépendre le sou na moutou te. Makamba ko dépendre na moutou se sili. Na yeko kata lien wana. Oye sengeli, so ki ya pesi yote oko vivre te. Na lobi esana mobali moko. Esana lombe moko. Oye azo ya sikoyo. Azo ya pona yo. A mobali wana kolonga nyoso. Azo ya lokola Yesu. Ako zwayo na ita ozali. Azana posa te ota nyofi. Azana posate, ota soki ba bote nenge nini. Kaka nenge ba seka kayo, kaka ba chola ke longi na yo. Ako ya nenge wana, ato zana bana mibale, ato zana bana tuwa. Ako kipe bana wana te, ako ya, ako loba bana na yo, basa pe bana nanga. Na zuyo en charge. C'est fini ma kamba ko dépendre na batu. Na lobe ko dépendre lisu na no kote. Oko dépendre lisu na tata mwa site. Oyo po apesa yo mbongo. Il faut apesa yo ba condition. Ezana batu mususu. Oke ko senga ye mbongo. Atiki yo libanda ya porte. Ako pi ma stier ya ko linga. Na lobi ma solo anesili. Na lobi batu nyoso. Oye ba sakana na yo. Ah mon frère moua. Batu nyoso ba mona yo pamba. E komi système obeta bango boye. E sili. Fin mission. Ma kambo anesali soute. Ma kambo dépendre na batu sili. E komi na tan oyo. E sengelo dépendre na yemei. Le roi des rois. Le lion de la tribu de Juda. Il s'appelle. Le vainqueur de Golgotha, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Na lobi makamba ko lele sili. Monguna na yo aseka yote. Makamba ko lele sili. O mesana po bima. Il faut defa ilamba na ye. Tango ye, azo lande na yo maloba. Na kati liye wana. Loko lanzambe, alongo langa na vya ko defa. A pesa nga yanga. Na lobi nzamba pesa yo pe ya yo. A pesa yo pe ya yo. Moi li papa wana po kende feti e sengelo kende ko bonde la ye azo pesa yo na ba condition alobi katana te or esa li papa e ko ipe ko katana azo pesa yo mena moi ki ketu na kati
nalobi makambo wana esili nzamba kokudikila yo ya yo ekozala ebele okobanda kotuna nalata nini okomi kosala fiko fiko fion baseka yo lelo ngai oyo nazalaka tuta zela babengaka nga mayo ve mpo nakangamaka na polo moko me lelo nzamba asalanga ngolu naluka lisu elamba kolata te oh nzamba asalanga le contraire olapesanga bapolo olapesanga bashemise me akudikilanga baveste nazala lisu na posa veste te veste eza plus ke polo nalobi nzambe oyo asala nanga asalela yo plus ke oyo asala nanga ah nalobi nzambe oyo azwanga na se ndenge atombola ngai atombola yo koleka ndenge asala ngai oh ngai oyo nazaolala na etoko nasali 15 ans na etoko naokola na etoko mpo nani akosombela yo muse ozobokwama na maboko ya mama mbanda azomona yo ntina te lala na salon lala kuna basotaka yo poza na valeur te me ntango mosikoli ayaki alobi makambo akosote ye sili likambo akosote ye sili etoko oyo longola etoko oyo longola nalobi etoko nyonso ya pasi ya vi na yo nzambe alongola yango nalobi nzambe alongola pasi na yo etoko nyonso ya vi na yo elongwa na kabwani okabwani na etoko lelo oyo naluka mus oyo nasala effort te yaya eza na bavi mosusu mpo nzambe alongolo na vi wana atozoyoka panti pas okolelana nani bapapa babotaka biso soki deja apesi bolingo epa mwasi abosani bana abosani yo abosaniki nazala na mwana nga moko boye me lelo nzambe wana oyo asepelaki banguna na ngai batyolanga lisusu te bayebaki te moto oyo bazotyola lobi lelo ifala azala referense ya libota mokolo wana maratre abenga alobi mwana ngai oyebike nabotama lelo tindelanga mbongo anniversaire nayebi mama nayebi naotindela yo yaya bato oyo basala yo mabe ya des fois fo kabela bango na kanda nyonso asengi ata $20 obakisi 50 mpo asentir ke nzambe aza nzambe ya bamultiplication yaya biso oyo soki nzambe tembe tolingai tobimisa motu te ndeko na nga moko akiosomba biloko na zandu akomi na zandu mpo tokokana bato batekaka wana babi yo ndire papa jier oya le bon samarita bie ndeko na nga abina lingake mingi moko mosu memela nga ye awa me mpo na ye tika na yibeli o de parfait pa bendie ayibeli e de parfait apesi soki azoya obetelanga lisolo ngai abi ozosepela na eloko akimoyibi me nasa motema na yabi tika bomona ngo mpo moto bomonaki pamba lelo bookomprendre ke eloko ya malonga mpe bima kati na ye yango nayebi sio kaka ndenge ovandi wana oza réserve stratégique ya nzambe kaka ndenge oza wana banguna oyo baseka yo bakochanze maloba bato oyo bamona yo inutile bakochanze maloba mpo nzambe ayebi valeur na yo tika bango baseka yo yebisa bango bakanga yo bafoto soki mpe bazwa selfie bazwa me lobi bakomona mwa elongi yango echanze forme akomona mwa elongi yango ekomi mwa matama mwa elongi yango ezalaki boye echanze forme ekomi mpe kotambola na fiere ya des fois baotuna ye na ajo akomi nani akobala ye ye mpenza ye azolekisa tante oyebi na bakartier mosusu tozalaka bazoloba oyo mpenza bato ya génération nesi basila te me eza na motu moko atalaka génération te aza na motu moko akipaka age te ata balobi age ekomi avancé
mais le bosson ensemble au sac à moana. Oh, qui veut dire moana? Au sapin à besoin, au sapin à bapossa, on zambé fois coquissario. Nalobi ata a jamais le posé comme au coma pembeni. Sarah a bota double. A joie à ménopause. Et loko biso ba domona impossible. Nzamba zo mona ngo possible. Bible lobi asala kanzele si kanzele zate. Yango na zo yebisa yo. Nzambe oya chanza ki mai na vin. Tika nzambe wana a chanze situation ya pasi na yo. A bongo langwe koma bonheur. Na lobi yamba oye zako fulu kana yo. Na lobi yamba o nyoso lele laka. Yamba o nyoso zanga yango. E loko nyoso nyoko la yo. E ko nyoko la yo li susute. Bako seka yo na le passé, mais le présent na yo, et ça au bango baso monate. Na lobine mo sawana, na omona yo femme d'affaires, na zomona yo PDG, na zomona yo na ba dimension likolo, kaka nengo sawana, et loko malonge ko bimakati na yo, et loko motuye ko bimakati na yo, ngai oyo, na zwa musala na kati ya ministère, na koti sa gel honneur te, na koti sa ba demande d'emploi te, na vanda na kati ya mbete hôpital. Oh, papa moko ye alobi, namoni arrêté moko, journal moko ebimi, bate kombo na yo. Nabinga na zate na ndeko bourgmestre te, na zate na ndeko moko te za chef a quartier. Ebongo kuna, na sommet, au chef de l'état signé, ngana ke osala nini. Alobi te, na tanga ki journal wana lelo, namoni kombo na yo, nalobi ba kombo pe kokanaka, nalobi bo wako confondre. Ogolo ba peut-être ngate, tango li pambo li ekoya, ogolo be zangate, meza yo, ogolo ba te, bobo sani, babo sanite, ezande yo, ah, na boti courage, ba explique ngai na boti courage, na ke na boulevard, na koti, na se présenter, na pesi carte, ah, c'est toi, monsieur Fumo, oui, c'est bien moi. Ah, mais depuis longtemps, tu étais où? Ah non, j'étais malade. Ah bon? Viens, viens voir ton bureau. Ma mère est singa. Bako, nazo kende menon di mate. Na lobi awa bako kangangai. Peut-être zangate na okota piso. Mais oya zale kati nangai. A yeba ki keza yo. E yeba ki keza yo. Na lobi ako zala yo. Eko zala yo. Ataba lobi eza yete. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Eko zala yo. Eko zala yo. Eko zala yo. Na lobi ezala yo. Ezala yo. Kaka nengo zo pima. Awa bako benga yo eko sala mutu mususu te eloko nyose nyoko la yo bako benga yo balobi yako zwa eloko za yako luka yango oyo meme mobali wa bwa kisa yo ako benga yo alobi na sala kere yondo za mwasi ya finanga na yeko kanisango yaka tobalana eko sala yo. Et ça moto mosusu te na lobi ezayo na lobi onzamba ko tombo la lobi ezayo eza voisin te eza voisin te mais eza moto yo azondima na koti na biro. Ah na bibo la xana no arrêté au président de la république a signé babimi selinga na bandi kotala. Je me rappelle na bosa na ngote na zaye numéro 45 na moni ba komi fumu ntaku siko na mona Jean Robert te. Mais Jean Robert ezate mais ba fumu pe ba za rebelle mais o azay kati nanga azolo bananga o batu ba koyi ko sala te esika batu ba kota kate nga nzambe na kota ka atatata mwasi atanoko avandela ba dossier na yo pokende libosote tango nzamba okota akotele misaye na deklare ce matin nzamba tele misa mutu nyoso oya vandela lipamboli na yo atelema atelema que cela soit ainsi na lobi atelema kaka nengo zo pima awa kaka nengo zo pima awa mutu nyoso avandela lipamboli na yo akolala pongite na deklare lokola mosali ya nzambe likolo mafuta ya tata na nga de la foi. Lelo kolala pongite, lelo kolala pongite, mutu nyoso avandela libala na yo, avandela mosala na yo, akotelema tika nzambe ya tata na biso de la foi, asala yo bolam, eloko nyoso lelisa yo,
Ele lisoli susute, que cela soit ainsi. Na lobina yo, bako kamwa yo, bako loba yeto yete, eza yo, na déclaré, moutounyon sa vande la bénédiction na yo. Le loiso telema, na lobi le loiso telema, le loiso telema, soko son di mangwe salama bongo, soko son di maizo salama bongo, azo telema, kaka nengen zamba telemisaki, batunyon so baswa li pambolinanga, ce matin, a telemisa, moutou a vande la li pambolina yo, e loko nyon se monisa yo pasi, a telemisango, a telemisa ye, a telemisa, oko zalamo longi, ane ya reyobote, eko sile la yo boyete, nalobi ane reyobote, eko sile la yo boyete, ifo kanga zemi, ifo bota mwana, ifo obala, esika ozali, zamba zo mona yo, esika batuba mona yo te, men zamba lola, Jezi kri de Nazareth, oya san zambe ya CFC, a lokalize yo, a lokalize yo, a lokalize yo, e loke zala pasi, e ko zala li sou pasi te, mosala wana, babenga yo chomer, babenga yo chomer, babenga yo chomer, o oumeli na pasi, o oumeli na pasi, nazo sambe la nzamba de la foi, nazo sambe la nzamba Jean-Paul Mayata, oya za tatananga, nalobi ane oye si la boyete, nalobi ane oye si la boyete, nalobi ane oye si la boyete, mwana oya bote misa mama, mama kufi, akoye ko so mwana na yan charge te, men zambo alala kate, animba kate, aswanga charge, lelope na komi moto, lelope na komi moto, nalobe oko koma mutu, esika ba mona yo tina te, enemi na yo ako bela afese, nalobi enemi na yo, oya chola kayo, ekomi tango ba kota ndaku, anabi monguna na yo kota ndaku, eloko nyose nyoko liyo, eko nyoko la yo te, nazo deklare, loko la mosali anzambe, soto zondi mayango, esala mabongo, natali na Bible, namoni Joseph, akoma premier ministre, asala demande d'emploi te, apesa pe CVT, nalobi mousalo kozwa, oko sala demande te, oko ta CVT, bako benga yo, yakobanda mousala, yakobanda mousala, nga yo yo na telemili bosona yo, naza elembo ya bonzambe, naza elembo ya bonzambe, banda 2012 na kota mousala, lelo tozana 2019, oh 2019, 2012 plus 2019, soko tsali yango, kaboli yango, totika na 7 ans, oh 7 ans wana, eza chiffre 7, chiffre ya repo, zamba kotsanga de yana repo nanga, lelo na yebana, lelo na za NIT, na koma matrikile, soko kena minister, olobi na zoluka, muto asala kana direction propriété industrielle, bako la gisayonga, zamba chanza ba donne, na lobi nzambe wana, a chanze donne ya vina yo, a chanze donne ya vina yo, e sika wapo zala ki limite, oko zala lisu limite te, na lobi oko zala limite te, oko zala limite te, bandako tombwa ma, bandako tombwa ma, Bible lobi, mon serviteur, akomata, ako zala pli yo place, na lobi banda komata, soko zala ki na se, oko za esu na sete, yango na olo bana mama moko, na zoye bisa tata moko, ane oye ko si le lobo yete, na lobi ane oye ko si la bo yete ya mura, kaka ne ondi me salame la yo, ya fani ane oye ko si la bo yete, soki bato ba sepe la ki na janvye, yo desambre zo se la yo, yango na lobi na yo, basse kayom bangou mbangou te, nalobi basse kayom bangou mbangou te, po Yesu Masiya, akota ki nanzela na bango, me akopima nanzela na yo, akopima nanzela na yo, nazo deklare, mokanda nyon se monisa yo pasi, oko swa mokanda, babenga kona ambasad, me ba refisa kayo, oso nyon kwa manadomena mokanda, eloko nine sila kate, nalobi kolela wanezo sila se matin. Kaka ndenye mbula ebeti,
kaka nenge mbule beti tika nzamba beti sambula na fina yo ozo bimana lipamboli ah na komi mutaliboma lokola tata na ngade la foi asepela koye bisabata kondima ngape lokola petit de la foi le fils du père na yeko sakola likola motu ya papa nanga likola mafuta tata nanga na lobi oyo papa pesinga yango ngape na yeko pesa yo ce matin oyo papa telemisi le longa pe na yeko telemisa yo na lobi o sala muta ko lela lisute eloko nyonso evandisa yo e komi tango yo telema e komi tango yo telema e komi tango yo telema ata ba benga yo kisita ata ba benga yo kisita ngana somo na yo mama mapasa ngana somo na yo mama mapasa ngana somo na yo mama mapasa ata ba lobi o sala kama yele te osilisa beti dite nzamba zana posa diplome te azana posa diplome te azana posa ondi makaka azana posa ondi makaka ana lobi nzamba ndimisa yo esika oyo nyokola yo eloko emonisa yo pasi oko nyokwa malisusu te ayebisi Marie alobi ne t'ai-je pas dit si tu crois tu verras la gloire de Dieu na lobi ndimakaka kotuna ngate eko sala mandenge nini me ona yebi musiko linangai atele makamota suka soki atelemi makamnyose lungwaka na lobi nenga zo telema mutu nyoso atelema libosa vina yo aba na kolongola ye na lobi alongola ye alongwa alongwa akize yo lisusu te na lobi akize yo te na moni batu batanga batanga me basane eloko malonga te mais mutu oya tanga te nzamba tombolie David oh Joseph comme premier ministre bande kona eba yaka ufukama oh mutu oya koti sa sevete asala demande emploité mais comme premier ministre na déclaré likolo mutu moko ce matin oko tombwama oko comme premier ministre na libota na yo ata muta bimisa mutu te na lobio ko bimisa mutu lokola nga na bimisa mutu na famille nanga na lobi yo poko bimisa mutu tika bango ba tombwa malelo lobi eza ya yo tika bango ba sale nzongo lelo lobi pe eza ya yo batu ba mati avion ba longoli ba kiti avion te ba tiki yango poyo pe o mata na lobi oko mata oko mata oko kota na destine na yo ata oko mako lota ba solando na ba machete baso kota yo na cercueil na lobi ane oyo kokufa te na yeko sakola lokola David David a lobi je ne mourrai pas je vivrai et je rencontrerai les œuvres de l'Éternel na lobi kokufa te tata moi si wana soki abongoli motema te noko wana soki abongoli motema te akota na libulu na ye akota na libulu na ye bako kunda ye bako kunda ye na misala na enyo somabe akota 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 na telemi lokola mosali ya nzambe likola mafuta ya tata na nga de la foi oh nzambe oyo yesu masia ya nazareth oyo aza nzamba bomo oyo akufa asekwa akufa asekwa bible lobi tango asekwi rido ya temple ebandi kopasuka likolo te me bandi na se ebandi komata ebandi komata po na nini po yo pe o mata po yo pe o mata aye na tango alelo atuni yo ya mua nani azo kondane vina yo ki te kondane ce matin je déclare au nom de Jésus-Christ de Nazareth oh la Bible me dit celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose, repose, repose à l'ombre du Tout-Puissant. Na yeko yebisa yo, match nanu esilite. Ah, na lobi match esilite. Tika bango ba seka yo, mais suka ndeza suka. Ah, bazo mene yo, menanu ba gagne yo te. Match esa de un, menanu match esili. Te, na loba kango. Tata na biso de la foi palo bakanango albite o azo albite match eza Yesu Masia Nazareth oh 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 Yesu
Yesu azo sala la mutumoko ce matin. Na tongo lelo azo simba mutumoko. Ndengo zo bima awa. Oyaki bazala ko meneyo. Bazala ko meneyo de un. Meka sozo bima awa. Ozo balo la makambu. Ezo baluka. Ezo baluka. Ozo bima molongi. Ozo bima molongi. Nani azo ndima makambu. Nani azo ndima makambu. Kaka nengo gangi amen. Na deklare lo kwa musale nzambe. Nasaki, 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 nalobi mata, nalobi nyonso ya yo, e ganga, e ganga, e ganga, memi batango na se alibanga, ate vanda na se alibanga, e banda ko ganga, e banda ko ganga, namoni na kunda ya Yesu, bazwaki pe libanga, batyaki, metango Yesu ayaki, alongola ki libanga, nalobi libanga nyonso ya vina yo. Libanga ya pasi, libanga ya chômage, libanga stérilité, elongwa, eba ya kolongwa, na yelo kona muto tata atindi, comme le père m'a envoyé, moi aussi, na ye kolongo la libanga, na lobi libanga elongwa, na lobi libanga elongwa, na moni laza, na moni laza, tango balongo li libanga, abimi, me azala ki liye. Peut-être azale ko yana boye. Mais Yesu apesi ordre. Alobi bolongo la yesinga. Ce matin, lokola le père, lokola comme le père m'a envoyé, na ye ko fongola yo basinga. Na lobi basinga nyoso batza, ebanda ko katana, ebanda ko katana. Ale banda ko kata basinga, banda ko kata basinga, banda ko kata. Bondela, bondela, bondela. Kata yango bien, kata basinga, kata. Yoka yaya Yoka lelo ndengo zo sambela na lobi oko bima ndengo yela kite kaka ndenge mafuta zo sopana ozo bima na mafuta ezana batu mususu milimo mabeko tika bango a ezana batu mususu basinge zo kweya bashene zo kweya na lingo bonde la siko nzambe libulu nyoso batimola pona vina yo pona libota na yo banda ko kunda yango banda ko kunda kunda yango ezi pa makunda kunda banda ko kunda ngo kunda yango kunda Jesus banda ko kunda yango kunda yango kunda yango kunda yango kunda banda ko kunda e banda ko kunda ma kunda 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 yango bien, zongisa mabele, zongisa mabele, o balingai bakota yo, o balingai bakota bana na yo, o balingai bakota famina yo, azanzambe,
Azali kolo na nyonso. Azali kola condamnation. Azali kola condamnation. Ozokunda, ozokunda. Zongi samabele. Azali kolo na nyonso. Azali kola condamnation. Jésus. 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 Kunda nyonso. Yoka yaya. Yoka. Kaka na ritme nzembo. Eloko moko matinga. Ezana batu mususu. Bazo kunda. Ma pamboli na bango. Bazo kunda libala na ye. Bazo kunda ba situation na ye. Etoile na ye. Oh, ezana batu bazo sangana po ba kunda ngo. Ava bango ba kunda etoile na yo. Yo bandako kunda deja oya bango. Bandako koti sa bango. Na libulu o bali ba koti sa yo. Koti sa bango. Oh, Jehovah. Jésus. Oh, Jehovah. Azali kolo na nyoso. Oh, Jehovah. Eh, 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 eh. Oh, Jehovah Shaiwa. Jez. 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 Jehovah Shama. Eh. Oh, Sabaoth. Sabaoth, Sabaoth. Jehovah. Eh, Sabaoth. Eh, Sabaoth. Papa Jésus. Papa na yo. Yesu masi a Nazareth. Ale ki nyonso. Ale ki pesi nyonso. Ale ki condamnation. Ale ki humiliation. Jésus. Eh. Jésus. Il est là. Il est là. Il est là. Je sens sa présence. Jéhovah. Hey. Jésus. Baïba Kimbogo. Baïba Kimbogo. Baïba ki réputation. Yesu nanga. Batikelanga motema. Jésus. Que le vent du Saint-Esprit. Que le vent du Saint-Esprit. Et va d'accord souffler. Et va d'accord souffler. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Jésus. Yoka yaya. Yoka. Yoka Yesu. Yoka yaya. Je sens sa présence. Ma foute ya tata na biso de la foi zane sika oy. Yesu Masiya Nazareth alinga kangola mutu moko. Ezana mutu moko oyoka lokola maya miso ezokita. C'est l'Esprit de Dieu. Ezana mutu mususu ba chaîne ekokweya. Ezana mutu mususu akoka resiste te. Akokweya. Ako simba mana molimo mosantu. Ezana batu mususu bako sentir mal à l'aise. Ako yoka lelbumu wana. Oyo bata biloko. Oye kopima. Naseya nzembo ozo yembo zolele panzambe. Molimo na nzambe. Oya intercede akapona biso. Abanda ko intercede na nzela ya nzembo yo. Nalingo yemba ngolo kola mutoyo asa molongi. Yemba nzembo yo. Baiba kinyonso. Baiba kinyonso. Bazwa nyonso ya yo. Mais ce matin. Batikelio quelque chose. Batikelio quelque chose. Jésus. Jésus.
lobo kwa nzambe et touché yo ce matin na lobi gloire nzambe et touché yo ce matin na lobi lobo kwa Yesu masia à Nazareth et touché yo ce matin Jésus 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 Qui te touche, allez, reçois la grâce de Dieu. Reçois la grâce de Dieu. Reçois la grâce de Dieu. Qui te touche ce matin. Qui te touche ce matin. T'as la nègre, ma chaîne est au couille. Ma chaîne est au couille. Ma chaîne est au couille. T'as la nègre, au couille. Exotique caillou. Exotique caillou. Exotique caillou. Et ma couille. Allez, reçois. Reçois. Reçois à le moto et quoi ça? T'as la neige au couilla et au couilla et au couilla. Jésus Azalikola passinayo Azalikola situation ayo Jésus Azalikola situation ayo Azalikola situation ayo Azali kola pasi na yo. Yesu Jésus. Jésus. Yoka. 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 Bible lobi. Ma bolongo nyonso eko fukama. Tango ba otanga kombo na Yesu masi ya Nazareth. Na lingi esprit nyonso manipila kayo. Na tongo alelo il fait fukama. Kaka nenge na olo babo eko fukama. Ah, soki yoka no kote, e yoka tata mwa cité. Mais na telemi lokola mosali nzambe. O na bengama na nzambe tata, Yesu masia Nazareth. Na lobi esprit nyo se simba yo. Ce matin, kaka nenge mbulo e beti, e zo sukola yo, condamnation zo kweya. Condamnation zo kweya. Et ça, tu me souviens que Simba m'a moli mon sang. Et ça, tu me souviens que Simba m'a. Et ça, tu me souviens que Simba m'a. Parce que Simba m'a. Il est là. Il est là. Il est là. Azoka ou sa pinzoli na yo. Tozoganga Yesu Masia Nazareth. Tozoganga Yesu Christ de Nazareth. Toganga ngomba la liboso. Oh, chiffre 1. Et ça, chiffre à précision. Précisez au côté de la vie na yo. Ma chaîne est au couéa, condamnation est au couéa, stérilité est au couéa, chômage est au couéa, maladie ou est comme incurable, maladie ou est comme incurable, et au couéa, zala pré, zala pré, zala pré, et au couéa, ganganangaï, Jésus-Christ de Nazareth, talané est au couéa, talané est bandigosa, et au simba déjà. Et ça, là-bas, tu vas voir mal à l'aise. Et ça, là-bas, tu vas voir mal à l'aise. Libosa combo oyo. Et ça, n'est le côté résistaka. Et ça, n'est le côté telemaka. Na lobi combo na Yesu Masia. Imposé yo. Imposé yo. Imposé yo. Na combo na Yesu Masia. Et ça, là-bas, tu vas voir kangolama. Et ça, là-bas, tu vas voir kangolama. Tango tozo ganga deuxième fois. Ezana batu bazo simbama. Ezana batu bazo simbama. Ezo simba batu. Ezo simba déjà. Ezo simba. Ezana batu ba vie. Ezana batu ba chaîne ezo tika bango. Ezana batu ba condamnation ezo kweya. Zala pre. Tozo ganga deuxième fois. Soki to gangi deuxième fois. Confusion et côté à Nangambo Banguna, Osobele la Yesu à côté à confusion. Jésus-Christ de Nazareth.
Allez, confusion, Bandago Kota. Allez, Kota, confusion. Kota, sa confusion. Dans la Nerezo Kota. Bashene kweya Tolingito mona Bashene kweya Tolingito mona Tolingito mona Osala kabika mwa Tabalola e Osala kabika mwa Natango na yo Salaka bikamwa Yoka yaya Yoka Tombola ka maboko mibale likolo Tombola maboko mibale Na pouvoir on nzamba pesa yo Mukola misa tu Bible lobi ase kwaki Na bondeli yo mutosa ya kofanda telema s'il vous plaît Kozala distraite na komba Pour esprit ko iko bi mais pas mutu musu se kotio. Tombola mabo mibale. Tango to ganga Jésus-Christ de Nazareth troisième fois. Ozoye bisanzambe nde na telemisi maboko boye. Na kangi esprit nyon so oye manipila ka vina ngai. Na kangi esprit nyon se deranja ka famille nanga. Na kangi maladi nyon so Et dérange à Kafinanga. Na kangi molimo à stérilité. Na kangi chômage. Et ça la suine si ka kotate. Ça la pré. Jésus-Christ de Nazareth. Allez, bandako kanga, bandako kanga nyoso. Bandako kanga yango. Kanga esprit nyoso. Kanga yango. Et kotate. Bandako kanga yango. Zambako sakate yawe Zambako sakate yawe Zambako sakate yawe Mwana na moto te yawe Zambako sakate yawe Azali moto te yawe Zambako sakate yawe Mwana na moto te yawe Zambako sakate yawe Yone mokangoli ya mamota Zambako sakate yawe Zambako sakate yawe Zambako sakate yawe Yone Sundala ya sundala kabotote Yesu Aza fidel Olo Atali bote bwaka yo bwaka kabotote Yesu Yoka Yoka yaya Lelon zamba zo panza Esika nyoso basangana Zandu na bango Esengeli e panza Nana tongwa lelo Yoka Soki na beleli Yesu Masia Nazareth Soki na beleli kake na Yesu Masia Nazareth Esika yo zali Okolo bakaka e beta Tango eko beta
esika nyoso basanganaka ataba komisa zandu na bangona lopangu na yo ataba tsa zandu na sianze ta manga esika nyoso basanganaka eza na toilette kake ya nzambe kaka na mwambulo ndenge beti okoyoka sango okoyoka lokito na mwambula mukio ebeti toyeba kite toyoki kake moko ebeti okomona befe nango na butwa lelo esika basangana kaka ko sangana lisusu te tango zoloba ebeta ozoloba ngona kondima nyonso et ozomona siko situation oye derangeaka yo kake na Yesu Masiya Nazareth kaka nengo lobie beta yala lobie bana ko beta kuna e beta la bango e beta e beta e bana ko beta e beta e beta Yoka, yoka. Et si Kabango basali baso sentir mal à l'aise déjà. Balobi bas akenda kalo sambo. Mais kasi le loi tomboki. Asambe la kanaye. Mais le loi yeko sambe la nakanda. Ah, nalobi mboulwe beti le loi ko rate yote. Nalobi ko rate yote. Oko bima wana solution. Zala preto zobele la. Yami balé ko poti sabango mbangu. Kake na Yesu Masiya. Ale banda ko beta, ngwe banda ko beta. E beta. Zana mutumoko aniati Satan ce matin. Est-ce que zana mutumoko aniati misala na ye? Est-ce que zana mutumoko azobi mamolongi lelo? Est-ce que zana mutumoko azobi mawa longi? Ah, ozoyemba nzembo lokola molongi, oya utie tumba, azozonga na victoire. Yeah. Okay. Ozoyembo zoniata, ozoyembo zoniata.
Maboko, Milolo, Yamolongi, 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 Kaka Nengo Beti Milolo, Nyonso Yayo Ekanga, Kaka Nengo Niati, Nyonso Ekweya, Condamnation Ekwei, Condamnation Abu, Pia, Serkeyo Balneba Koti Sayo, Natelemina Etumbeli. Na lobi e panzana, na lobi e panzana, que cela soit ainsi, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, de te lobi, amen, peut-être bétélié sous ma boko. Vanda, merci, Nzamba Pambola yo, te soko ba na programme. Témoignage et bien, par émission chrétienne, par prédication et foi, pour Polissa Kondimana, yoé, la de la foi divine. Par fidèle CFC, la Codef, de Pessa, merci, na Jésus, na Inana de la foi divine.